Gianni Infantino aponami mpo na kotikala na ebonga ya kokamba FIFA kino 2027 na likita lya mbala 73 lya mabongisi ma molongo lya lisano lya ndembo. Likita lyango lisalamaki mikolo misato na Kigali, na Rwanda. President Denis Sassou Nguesso ya Congo-Brazzaville azali wuto lobi loleki na Yaounde, na Cameroun, na bokutani bwa 10 ya CEMAG, likita lya nkita mpe misolo ya Afrika ya katikati. Bokutani boye bobandi lelo bozali mpo na kokomisa CEMAG esika ya bosali nkita na bokengi, bondeko, bokambi malamu mpe ntombwa. Batomboki ba M23 balongwe na bisika biike babotola mpo na kotika mampinga ma bikolo bya Afrika ya Est kozwa esika na Masisi mpe Kibirizi. Lobi masasi mayokanamaki te, kasi bavandi ba bisika byango bazali kobanga. Mampinga ma Amerika mabimisi bililingi bitalisi ndenge mpepo ya Russie ekutanaki na drone ya Amerika likolo lya mbu ya Moindo. Mpepo ya bitumba ya Russie emonani kosopela carburant na drone eye mpe sima drone eye kozwa nkokoso.